Votre statut a changé, mais votre cœur est resté le même. Mama Waroho, Mama Olive Lembe, Motema Moton Denzambe Atalaka, Yayo Motema Etonda Boboto, La Muna Yo Ezaya Kosambate, Webi Kompana na Bato, quelque soit sa classe, O San Isi Bato Ya Kokono. Ibanga babwa kina mbuma ya kotela Ebi kona kasha menzete na yango Joyeux anniversaire difficile yango toto melio ina ne depis zamba ba ki sera yo sagesse intelligence mama wa mama na sifa mama wa mama na laurent o kanga ka mote matisi ka pase zali mama ya moninga mama ya boboto e yo mote manza ba ki sa yo mote ma chanja mote mama boboto Mama bose mo Ça, l'être J.